Talking to them. See, fill up the single turn up. Pull up the single turn up. Hello? Y'a qu'à si bon dans Zéloté? Ouais, c'est bon. Sako mama bonjour ikambali yum to benga lights e papa ndo bomomwa kinda ngaza bagita ndenge na lyawa kombola ngai bakanja na ya yo ser suzi ko atitoko makasi o sepeli sanga ibana na komansi ma ya eglise na biso tinde to sisi saka na tala Mais où bagage tu? Passe moi long allo. Ah, eh, bagage alinga alinga moi sinanga na sana personnel. Alors une église a vu des protocoles. Donc ma. Ah mon ami. Ngi yo na motema na ngai mobile. Mobile. Bagage. Ah moi sana na ko terminal. Eh? Bongali moi sina. Yo zela. Sa église na ngai terminal. Na linga kai ye makasi na ta. Ulinga kai. Merci. Wo bitaka moi sina ngai. Bonga yo bala ngai na bala. Yo bala. Ka vi bebe. Ngai linga yo la na escro che mungala uli zo mbisi. Ngai ta. Na zo ke zo no to lisi na zo ka. Na beta. Eh, what's going on? What's going on? Ali ku binu mbandi uzabu. Ba ukwa guna ngati. Ba siva ola ba na linga vuma. What in bilis? Ubu ngai. Yo su ku. Yo yo. Protocol. Si ko mabunta bobe sa suti. Ha ko. Yeah. Ba fre, ti ti ai ku ni ni ko bilis.